Bonsoir, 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 ba téléspectateurs, ba fanatiques na nga oyo bolingaka nga, oyo bolingaka musique na nga, na ba oyo bolingaka musique na ngai te. Artiste na bino yeyo, Fabrice Dibasana na kati ya Maroc toujours. Donc vraiment na mwa ba temps ebele bozomona nga te na ba émission par-ci par-là. Ndenge nalakaki bino disque, boyebi kaka mboka ngo ezalaka donc kolala kolamuka ba collègues mpe mosusu ya ba artiste bazoya. Donc aya ba collègues mosusu bazoya esenga mosala mpe tokotaka mpe ba collègues na kati ya mosala mpo mosala emarche bien. Donc ba collègues ya sika baye yango moni ke ezwi temps ya korumela mpo ba voix ya ba collègues baye sika bakotisa ata ba voix na kati mpo esala mwa bien. Po tellement nayembaki premier tour nga moko, donc tellement ba collègues bazali nalingi to partager na ba collègues nakotisa bango mpe batia ba voix na kati mpe esala mpe bien. Yango moni ke studio ezwi mwa retard, ezwi mwa retard, mais nde mpe naza nazaka en plein studio, nauti studio nazonga ndako na expliquer bino bato bolingaka la bonne musique oyo bolingaka ngai bolingaka ngai te. Fabrice Dibasa na ye azali donc avant nakota na profondeur nanu nabanda kosali nanu famille na ngai na kati ya Londres, hein? Famille na ngai na kati ya Londres city, mama Charlotte Pigeon na kati ya Londres, mama Charlotte, mama Charlotte Pigeon na kati ya Londres, famille na ngai, hein? Mama Charlotte Pigeon miso pesa tango city pesa tango Suzy Love vrai chérie na kati ya Londres, Suzy Lovely vrai chérie na kati ya Londres, mwana ya mama Charlotte Bison, Bison pesa tango, Sip pesa tango, ya Ibrahim Nzambe ya nyonso, yo yebi masolo ndenge ezali. Ere na otala na kati ya Luanda, groupe théâtral Afrique, hein, na kati ya Luanda, vérité makese, lipasa ya étoile ngombe na kati ya Luanda, hein, étoile d'Afrique na kati ya Luanda, donc étoile d'Afrique na kati ya Luanda, vérité makese, moninga ya étoile ngombe na kati ya Luanda. Natali lisusu na mosika na États-Unis, namona femme sage, femme sage na kati États-Unis, Kadiza Landi Kitawendi, femme sage na kati États-Unis, bambota trop, esika ozali yo yebi masolo, babi paka Zuria na kati ya Maroc awa, Zuria yebi masolo, Dadu Mokoso Likibo yebi masolo. Na otala na kati ya Lyon, naomona président Venance Mansoni, ATT Magloire na kati ya Lyon, Aimé Bekope, naomona chef coutumier Malando, bana ba Rafi Mukoko na kati ya Lyon, donc bana Lyon tout bambote na bino yango wana. Nazonga na kati ya Paris, namona masala nga Jolie Lucifer, masala nga Jolie Lucifer, namona Joël Manzeku, Joël Manzeku mokonzi ya Grenoble, Joël Manzeku mokonzi ya Grenoble, Yannick 7 étoiles, Yannick 7 étoiles oyebi. Vie na nga Bosco Kinkala, papa na Jonathan, vie na nga Bosco Kinkala, papa na Jonathan, yebi masolo, Kadembala, Salvador, papa na Emile na Gemma. Alino Nkoyi, Alino Nkoyi, Alino Nkoyi, Alino Nkoyi, Alain Nkoyi, Alain Nkoyi. Yebi masolo toza kaka na Maroc idéologie. Vie na ngai Putu Mopatili, bambota trop, oncle de las Elombe, bambota trop, Syria mwana Mumbele, bambota trop, Chinois Kamanga, Trésor Mvila, bambota trop, donc vie na ngai Tamfu Mudirba na kati ya Paris, bambota trop. Petit aza kaka tuto évoluer kaka masolo ndenge ezalaka. Vie na ngai Seruti Matsangi, hein? Vie na ngai Seruti Matsangi Kimonga. Ya Seruti Matsangi ndenge kaka aloba Kimonga. Ya Matsangi, Yves Ngambikala, Obe Blaji, Dona Famundu, namona susu na kati ya Lyon, Jingle Mbati na kati ya Lyon. Donc namona susu Elvis Elonga Tour d'Afrique, Elvis Elonga Tour d'Afrique mokonzi ya ba Tcheker. Elvis Elonga, oncle Dava Silonga, noko ya Elvis Elonga, bambota trop. Vie na nga Colin Sisionga, vie na nga Willy Sionga, Colin Sisionga bambota trop. Maman Charlotte Pigeon na Londres, na bandelo deux fois. Maman Charlotte Pigeon na Londres, émission pesa tango, site pesa tango. Maman Charlotte Pigeon, boni sango ya Suzy Love Villiers, Suzy Love Villiers mwana maman Charlotte Pigeon. Ya Ibrahim Nzambe ya nyonso, kala mingi te boza featuring. Yanga na Ibrahim Nzambe ya nyonso na Londres, featuring ezoya kala mingi te. Yango kaka na kati ya masolo, yango moniki ba chaîne ezokumela mpo ba featuring esi ezali. Oyoki kaka nde makambo ekendaka. Donc petit sœur na nga Ridel Redescend, Glody Jérémy, bambota trop. Donc nazongi su na Maroc, bato ba soutenir ngai ba Djibril Bayuku, ba Dino Mbemba Coach, bato ba soutenir ngai ba Belo, ba Belo, ba Belo Pita, ba Richie le prix ya ba garçon, ba Guy Atos, ba Fouala mokonzi ya Mateko. Donc osanti ba vie na ngai ba Guy Mukendi, ba Richard Mbongo Pass, motema ya, ya, ya Mimi Lama, ya Nathalie Lama, et na otala su na Danemark, bana Danemark, na Danemark, namona sere na ngai Mimi Lama, motema ya papa ya Dida Nganga na kati ya Danemark. Mimi Lama motema ya papa ya Dida Nganga na kati ya Danemark. Donc Mimi Lama motema ya papa ya Dida Nganga na Danemark, meilleur couple de l'année. Vie na ngai Guillet Begani bambota trop esika ozali. Donc bana mikili par-ci par-là, chanteur na bino yango oyo yeyo na ye na ba mai ya sika eza ebele mingi mingi akoloba eza te mpo soki tobimisi bakoyiba. Mais bozala sire na ngai mpo nabaki nasala makambo oyo esalama te. Katomba ya botikali basi yebi masolo Brice yebi masolo ndenge ekendaka. Po soki tolobi oyo tolobaka po vie na ngai Richard Mungo Mpasi alobaki ke petit soki oleki na émission faut obetaka tolo. Nde mona mona petit na ngai fils ya papa na kati ya Algérie, fils ya papa bambota te na kati ya Algérie. Yo yebi mwana famille la mort, bamota trop. Hein? Ve na ngai ya Nzambe, bamota trop. Ve na ngai bile koka matete na kati ya Algérie, bamota trop. Yebi masolo, ve na ngai ya mbala, ya mbala, afiniko ya mbala, ve na ngai bamota, bamota trop quoi. Ya mbala matuta, bamota trop. Donc eh, nabosana bino te, Boketshu Tsumbile, toujours idéologie oyebi. Eh, nazongi na kati ya Lyon. Tonga totuna yo neti kaka album no mpe toyokaki neti kaka fale ebima neti kaka so nini tozoyeba te eza nini kaka ti lelo tozo comprendre te eh, tozoyeba te position na eza ndenge nini tozoyoka kaka. Position album eza vraiment car eza vraiment carré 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 carré, ezwi mwa retard mpo nazwi su bakopa ba featuring en direct de Londres ya Ibrahim Nzambe ya nyonso. Eh, orchestre epesa ntango na kati ya Londres tozosala featuring na orchestre epesa ntango na kati ya Londres tozosala featuring, yango moni epesi su ba retard na ba chanteur mosusu ya sika baye baye ebele, donc yango moni ke ezoki mwa retard, mais esili ezo continue kaka, donc kala te bozwa biloko ya bien, donc biloko ya bien, donc biloko ya bien bino oyebi kaka musique ndenge ekendaka yango mingi mingi. Naopesa kaka mbote, naobeta kaka tolo na Kadiza ya Nikita na kati États-Unis, Kadiza ya Nikita na kati États-Unis, femme sage, mwana mayele, bambota to soki ozali mama Charles Pigeon, oyo makambo oyo atikaka maboko na yo nteyi mambo ezokende, donc baza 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 taka bana Maroc baza, donc baza kosepela, baozela arrivé na yo mpe awa na Maroc apesa ntango esala mpe bien kaka ndenge ezalaka. Yango moi nakomi na ngai na suka vraiment, donc mingi mingi eza nango te, kaka obe tombo tombo. Po vraiment dibasana mokili mobimba ebengaki biso, Londres ebengaki biso, Paris ebengi, Espagne ebengi. En tout cas vraiment tolinga toyeba mpena soki eza ndenge nini mpo na yo mpena vraiment ndenge préparation.